Alobi awa eza masolo ya bato ya mayele, 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso, kaka awa na Micro Libre, epai ya Jemima Ibele. Bonjour, bonjour, bonjour. Christian Darosi. Mon gars, Christian Darosi, je pensais à toi. Darosi de mon cœur. Oh. Christian Darosi. Ça va, chouchou? Je suis un chouchou. Eh, bah, ça, ne blague pas. Je suis Nénia Keleke, la maman de Stéphano. Je suis la RTNC. Naza RTNC à ma page. Ah oui, je suis la RTNC. Ya ma page. Je m'appelle Néné Akele. RTNC à ma page. Bonjour, Mamadou Samozala. Non, va là-bas, je travaille. Va là-bas, va à la chambre. Diminue tout, tout. Elle va manger, Foufou. Va manger. J'ai dit quoi? Donne le téléphone, tu blagues avec moi. Allez, j'ai dit va manger, Foufou. Je suis la RTNC, Niket Makengo Manzo. Napesi yo mbote. Nazongi na live. Affaire Priska Kalushipi. Obanga comme na soki Maria, Marien. Maria aza tonton ya Njili quartier 4. Affaire ya Priska Kalushipi. Marien na Princesse Ilou Star, Princesse Ilunga. Oyo kombolo ya solo Ornella. Barcelone, tu es convoqué na mobali na yo sope M na Muchanga. Mais Muchanga obimi mwa songi songi na affaire oyo, kombolo eza na kati. Makambo eza makambo ebandaki samedi na anniversaire ya Sarah Masiala. So olembi Matia, oyebisi nga na bloqué, oyaka su page oyo tekanga mbanga nolembi na akotisi yo a mega to wifi ya yo moko na abengi yo a oki mpo okeba bachaîne mosusu elobela bango bakosambela ti to ya kolakisa kolamba koma susu na bloqué yo na bannir yo, olembi na abengi yo a bainvite yo. Romeo Golf de l'Éternel. Donc ebandaki affaire oyo ebandaki Ilou Star, mobali oyo da Marien oyo amemi Ilou Star na poto, mobali ya Priska Kalushipi. Mais Priska, naokela koma we oyebi, c'est très difficile pour toi. Ozalaki na mobali moko ayaki kobala yo, lelo se retrouver likangu, c'est vraiment. Oui, je vais t'acheter la pizza. Je t'aime, Stéphanie. Priska Kalushipi, na histoire oyo naoyokelo mawa, parce qu'à un moment dans la vie ozala na motu moko alingaka yo, alingaka mpe kobala yo, ayaka mpe kini kobala yo, mais famille na ye nde elingaki yo te. Yango soki olingi mpe bana bato, olingi mobali moko boye, olinga mpe libota na ye, mais papa bokoyi bokoto. Ngai napesaki faute te, parce que aza mpenza papa responsable. Awa papa oyo te, mpo mwana aza na poto, omanipule bango. Priska Bokoto, Priska Kalushipi oyo tobengaka na nkombo ya Priska Bokoto, ex femme ya Martin Bokoto, lelo akomi likangu ya Marien. Non seulement akomi likangu ya Marien, mais bapriska bowanganaka. Ntango yokomai na zemi ya tolo, bapriska aza na zemi, Priska aza na zemi, owangana, mais na suka oyo obota mwana. Mwana aza bénédiction. Princesse kutuko musa kobeta baninga mosinjo eza ndenge na yo. Princesse, c'est une fille légère. Princesse Ilusta, c'est une fille très légère, très très légère. Alors la petite oyo bato bana poto bazwaka zwaka. Histoire eza ndenge nini? Maria aza pire vie ya Barcelone, Naomi Barcelone. Maria soki ayeki, Naomi Barcelone moto atelechargelaka ye basi, donc otekele basi. Naomi Barcelone aza tekateka. Na kitekateka, Naomi Barcelone atekelaka Maria Priska Kalushipi. Balinganaki mpe bazalaki mpe bien. Apesaki ye mpe bapromese kaka nde mibali yango ya poto bayaka. Tobosana te marien wana na poto mpe azalaki na mwasi na ye. Eye kosala kaka Barcelone, atekeli lisusu marien princesse Ilustar. Kovanda, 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 Prisca Kalushibe aye okoma na zemi. Omonaki nde bato balobaki ba o zema Vincent, etikali yango kozala zema Vincent te, aye kokoma na zemi. Naomi Barcelone lokola aza pire princesse que Prisca, lokola Marie aza vie na ye, Naomi Barcelone ye atya molende pa Pris papa nani oyo pa ya vie princesse. Princesse Ilou Star mpo Marie abengise na poto, princesse akosaki Marie ke aza na zemi. Ayebisi Marie naza na zemi, nalingi na kobota na kini te, navandaka epai ya na ngai. Aleli, aleli, aleli. Boyebi kaka bapetite yango bamilie bayebaka kozwa mibali na mouvement. Botielanga ba j'aime s'il vous plaît. Bapetite yango milie bayebaka kozwa mibali na mouvement. Tania, Tania, evite nga. Na tiko beta libaku ko Tania. Tiko beta libaku. Tala Tandu, mama ya Josiana. Ye Marien, princesse Ilustar aleli, aza na zemi, nga kobotela nga te, chérie, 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 chérie. Marien mpe aye kozwa, alobi ok, kosinquiete te, lokola yo olingi no kobotawa te, naosala yo makambo toke poto. Kaka nde bakopa poto eyaka, Marien na princesse ifalaki bakende nzela ya Egypte, nzela mwa poto efongwamaki ya Egypte. Na baketi, Marie aye Kinshasa, azwi princesse ti Egypte. Bakomi na Egypte, esimbi te, bayesi bango kope ya poto mikolo oyo efongwami na nzela ya Dubai, nzela ba Christian Sokoto bakendelaki poto, baye koya Dubai. Marie na Ilou Star basali une semaine na Dubai, soki une semaine ou 10 jours, piu bakoteli princesse Ilou Star na biloko no nyonso. Princesse akotaki nzela Italie, bakoti France. Na kokota bakoti France, boyoka likambo sikoyo ebandi awa. Lokola Marien azalaki na mwasi na ndako, moyen avandisa princesse na ndako na ye eza te. Na début wana azwi princesse, apesi ye pa oncle na ye. Abi oncle, momi na ngai oyo, mais yo moko oyebi, vanda na atanda nalukela esika bwaka ngunda etu etu. Nzoka nde oncle wana mpe makango ya princesse basola ya na ba Facebook. Boyebi bango bata théâtre, balingaka mibali trop. Sasa talu okendaki kosomba ba t-shirt te. Sasa tala, sasa esika Marie ake kosimbisa ndeti ake pa oncle na ye. Oncle, mwasi nanga nauti nekili yo, yo mo oyebi, mais par rapport à mère apale, faut pas yeba, natikela na opa na yo awa, abombe ata un mois, leta nasala makambo obwaka ngunda, bapesa ye mwa chambre ye, bo biso tokocontinue na biso. Oncle ye balobi pas de problème, mwasi na yo aza bokilo na nga, avanda nde. Ah, nzoka nde na oncle na princesse bamakambo mpe ya Facebook. Ntango Marie aye na princesse, noko otala kaka boye, princesse afini noko miss zwa g, zwa g. Noko babi a lokola bazotikala bango ye awa, c'est bon. Kutu Marie azongaka ndako, ayaka so auti mosala ye, atali princesse, azongaka ndako. Nzoka nde na nsima na ndoko na princesse libala o libala e madilu e noko na princesse libala ya somo. Marie atiaki princesse wana en attendant akende soki mpe France po abwaka ngunda kuna. Noko akomi kokonza princesse idée ke te, yebisa abwaki soki ngunda a na Belgique, po noko mpe abike soki Marie aza te, ye na princesse na butu bakosala bango libala kitoko mpo bazala déjà. Donc princesse asali yango inceste na famille ya bato, alingi noko na mwana. Marie mpe ayebi te. Marie, princesse tokende, tokende, bayokende. France. France yango eh, nabosani mwa mboka yango, mais eza koto Barcelone avandaka. Eza koto oyo Barcelone avandaka. Maria mpe na mwasi ne engindeli ye. Mwasi ya Maria alobi ohumilie nga. Deja osentaki Prisca wana ya maboke. Akipaki te. Ozwi su fille mosusu ya maboke. Oye na ye ti poto. Te seke namoni yo bagu na yo nde eza bato ya maboke. Mwasi na ye mpe basi ya poto na kanda azwi biloko ya Marie abwaki. Marie mpe a cree ndako mpo Marie mpenza alingi ye princesse. A cree esika a cree ndako esika nono ya Barcelone bakoma ovanda na princesse. Samedi kaka oyo ya samedi nde tolola toa mardi boye princesse ba infidelité wana maria ayebi kaka ke princesse aa na zemi na ye nzoka nde princesse atikala kozala ata na zemi te. Princesse amelaka bapilili ntongo midi pokwa. Samedi nde lelo toa mardi boye makambo ebandi samedi wana deja mariage mosusu kaka afongoli saka ya princesse bamoni bapilili ah wa samedi na tongo lokola princesse biso keke oke fete abi te akende en fete eh? Ntango azonga bongo tosola likambo yango mpo marie ayebi kaka ke abwakisi princesse ngunda bapesi ye soki mpe carte soki mpe nini yango naza yango na kopostele bino. Princesse ake fete ya Sara Masiala, mobali ya Sara Masiala, fiancé po Sara Masiala ya ba fiancé ya fiancé Sara Masiala asalaki anniversaire surprise na Belgique. Barcelone na mobali na ye Erka Muchanga baye bazwi princesse bakei na ye bakozonga nzela moko mpo bavandaka pembeni. Bake feti bazalaki na babobo na baduche bato maboke ngaliema ebele. Kokoma bakomi avant kutu wana Sarah Masiala auti Paris fo baya kosala feti na Belgique. Nanu kutu ba Sarah Masiala bakomi te. Princesse telefone esonaka te esone. Nazoya abimi libanda ndako yango voiture moko eye kozwa ye. Princesse 30 minutes na voiture, 1 heure de temps na voiture. Princesse akei alaki te. Bavandi bavandi ambiance, ambiance ambiance. Oh mais princesse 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 princesse. Yaka muchanga bi ah princesse ye poto ka siko est-ce que oye ozonga? Abi nabenga mobali na ye biso moto bimisi ye mwasi ya bato a mobali na Barcelone. Nabenga mwasi mobali na ye biso moto bimisi ye mwasi ya bato toyebisa ye ke otuna ye so mwasi nazongi to ndenge nini. Azalaka mpe na noko awa ya mosusu mobali na ye aza ba noko na ye nde bazwi princesse akei. Abengi princesse aoyamba telefone te numero ezoleka te. Abengi mobali ya ma abengi Marien mobali oyo amemi princesse na poto. Marien boni eh princesse aza wana deja ye abi oh yo otunaka princesse ndenge nini okende na princesse ngai aza na ndako bobai bozonga na princesse abi oh po princesse abimaki kaka boye telefone abi princesse abimaki kaka boye ayebisaki biso aozonga ti sikoyo azongi te yango nakangi soki lokola oza na Belgique to noko na yo mutu aye kozwa ye wana deja Marien ayo asuspectaki princesse na noko na ye amonaki mwa message moko na telefone mosusu ya princesse aremarke ke princesse aa na zemi te akosaki ye zemi et puis princesse asuspectaki ye na noko na ye. Marien alobi ngai nayo zwa ye te naye kozwa ye te naza mpe na Belgique te ngai naza na ndako. Princesse akei prince bamuchanga na Barcelone eh, ambiance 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 esilaka te fo bazonga bazwi bazongi nzoka nde princesse ake kolala susu na noko ya Marien mobali oyo amemi ye na poto. Ntango ba Barcelone bazongi nani wana asali nini? Maria asali nini? Maria alobi oyo eza kosakana nga. Maria abandi kofuye biloko ya princesse akuti ba princesse ko donc azwa nde zemi te. Princesse bako tiko nini amelaka na ye bani Maria yomona na bimi zoba abebisi libala na nga na mwasi na nga mwasi ya Maria aza na zemi mwasi na poto nde Marien abotisi Priska Kalushipi na Kinshasa mwasi ya Marien ya ndako zemi princesse bakosaki zemi. Ah Maria alobi ah so navandaki na nga ata na Priska Priska une fille douce nakanga Priska na kindumba te. Barcelone makambo nini osali nga Barcelone aye kokanga so mpe dis nani princesse abosalaki telefone moko princesse nani mobali ata boye mama e. Kaka nde aye poto bongo princesse ateki ye ata pa 10 camarades ya RK Muchanga dejà. Princesse ateki ye dejà ata pa 10 camarades ya RK Muchanga. Maria asimbi mutu maye abina abimi zoba. Nabebisi relation na nga na Prisca, mama mwana na nga. Nasundoli ye na suka zemi. Mama bana na nga na ndaku abengani nga likolo ya princesse bazali makambo nini bosali nga. Mwana mobali mutu echauffe aye omona princesse abima na noko na ye alobi hey! Ngai ye imanio imanio princesse na noko Maria akoki te. Maria pasi, Maria pasi. Maria mi princesse okosala nga nyonso. Soko bima na noko na nga. Nga na kotika princesse. Eh eh, Barcelone nde moto atekaka princesse. Ndumba nde princesse. Ah, Maureen Bola. Eh, babi princesse yango ba légère, caleçon pete, ba otombola bwaka. Noko nani Maria aleli abi Barcelone makambo nini osali nga mwasi yango otekelaki nga tekateka alobaki aza mwana malamu nabwakisa Prisca nazala na princesse mwasi yango yeyo nga nayebi kaka mwasi aye poto ya mwasi ngo ake mosala ayo avanda na yo mpo asanuye te nzoka nete ngo akenda mosala yo otekaka ye. Maria azwi biloko ya princesse akangi akei kotika bilamba na ye mwa bilamba yango epai ya Barcelone. Princesse ntango ayaki poto ayaki na mwa bakabelo na ye ya na ye apesaki ye ateka mpo abalusa mbongo ayebi kaka mboka siko ye Maria azwi bakabelo yango akangi yango mpo Maria amoni mpasi wana akende na nzela ya Egypte esimbi te bameli bino mbongo ayezwi yo Dubai Dubai Italie Italie Belgique Belgique France mwana mobali ya bato azwi akangi ye bakabelo akangi ye bakabelo ya yani akangi yango akangi ye bakabelo biloko mosusu princesse atikaki wana akangi yango abiye mpo osala perte te princesse azongisa ye mbongo na bademarche abapesa ye biloko ne mosusu. Barcelone azwi princesse atie na ndako na ye mais Barcelone ya na ye biso Barcelone batala ayaka mochanga princesse une fille légère okovanza princesse na ndako na ye koyoka ye soni te bokobwakisa ye ngunda batya ye na foyer mpo akobimela yo na RK mochanga soki ayoki somo te akobima na noko ya mobali na ye bongo RK bongo akoyoka RK soni omoni nde toza boye princesse wana bozoseka marie yo na Barcelone mais Barcelone toza kaka toza awa mokolo princesse akobimela wana RK mochanga biso mpe kaka na réseau tokosala kaka balai mpo ya na ye fille légère okotika ata barka na classe akotombolela RK mbangu mbangu ata na cuisine mpo soki ayoki ne somo te mobali atiki yo mpa noko na ye yo na ya butu libala nde toza boye. Maria alobi mbongo na ye se mbongo na ye mbongo na ye ya bademarche. Sikoyo Maria alobi asa ndeni bandeko boconseille alobi ye mpe mwasi apoto baya na ye na nde mwasi apoto mais alinga ye akita kin abondela Priska bavandaka babokola mwana adeklare mwana asala Priska makambo bakende poto nde Maria alobi nazokoka te navandaki na kalushipi na ngai. Eh, ma chérie, eza question obangisa ye te princesse c'est une fille légère, c'est une fille légère nde Barcelone atekaka ye mokolo ozanga moto oteka ye ye moko akomiteka pa RK po princesse avanda na ndako ya Barcelone ya totika sentiment babaninga te bayebani na maboke soki princesse abangi te abimi na noko ya marien mobali oyo alongolo na Kinshasa amemi na poto atiki yo ba noko na ye ke anatanda toluka ndako ata association evanda bien ayoki ye soni te abimi na noko libala na noko babima na mochanga en réfléchir nini. Po abima na mochanga en réfléchir nini en réfléchir te balie vie marien. Via Ndjili quartier 4 na nsima ya ekole baba ya mama eza na nsima ya ekole moko eza na Ndjili wana na quartier 4. Azongela Nico Nicodème eh Nicodème deja avandi na ye na Sandra na ye bakenda na bango Canada basala nani mwana na princesse nga aboma Sandra na kobwakela maladi. Sikoyo Maria alobi conseil nini? Moto bondelelela ye Prisca Kalushipi bonsomi eh. Maria aza vie ya kana na bosani na veni na bango kana nsima bonsomi wana veni moko eza babenga yango eh, so mpe nkombo nini na dan na suka na nsima bonsomi balie vie Maria na 3 points. Vie Maria alobi tobondelela ye Kalushipi. Kalu Kalushipi vanda na tata mwana na yo Marien. Barcelone moto abomaki yo pa Marien. Barcelone moto abomaki yo pa Marien. Marien akwei na libulu. Limbisa ye. Azwaki Kinshasa bobongisa. Oye na mwasi ya poto alobi mwasi ya poto mpe nde baya mpe abe alingi te. Abika Lushipi douce, une très bonne femme. Te Vincent te bakosela Vincent. Aza mwana Marien. Aza Marien. Marien aza garçon ya tonton ya Njili quartier 4 na nsima ya école Bonsomi. Te bavanda oselele makambo bakeye poto na mwana. Priska limbisa bien Marien. Priska tobosani na vie marie ba pardon ko botya ba j'aime te yo likambo nini botya ba j'aime te boye toya bambanda o oh. Okotela eva motu tya j'aime Maureen Bola botyela ba j'aime Maureen Bola e bebe katelanga parti oyo candidat aza moko na funa bandeko ya funa banoko bakoko bayaya baleki Dorley Matumona candidat ya bana funa donc oza na funa makala bandal ngiringiri bumbu funa mobimba candidat aza kaka moko kasavubu matonge kimbangu yolo biso nyonso candidat na biso eza Dorley Matumona eh, Lukunga pourquoi pas Alex Dende Lexus legal. Marie tosengela bandeko botya na ba j'aime pardon tosengela Marie pardon ba Prisca Kalushipi. C'est ça Marie azalaki Prisca mabe alobi akofuta amende azoyaki semaine oyo te semaine prochaine aya aluka Prisca babongisa Martin Bokoto ba Bokoto aboya Prisca ti Martin Bokoto azongelaka mwasi na ma poto eh pa Bokoto amuta kanda Martin azongela mwasi ya poto donc ah, princesse omekame rk princesse gutele biso rk Yoka ba eloko oyo Barcelone ayokaka ka nde oyo ogoute noko ya ba marien kobosana RK te ka ata Barcelone akotika R nani Barca na classe beta yango boye mbangu mbangu na cuisine americain eh princesse ilou ilou star goute RK muchanga Ndo goute noko ba marien goute pe RK. Kaka ntango akotika baka lokola ilu facile à garer. Donc tosenga Prisca Kalushipi limbisa marien. Prisca Kalushipi limbisa marien. Limbisa ye. Eza faute ya Barcelone mutu abomaki yo pa Maria atombolaki princesse na histoire oyo mutu mabe eza Barcelone. Donc yango wana kaka naya koyebisa bino bana funa candidat aza moko candidat aza moko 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 Dorley Matumona ya bana funa. Ndato na Dorley Matsumona. Matsumona Dorley. Matsumona Dorley. J'ai kaka tai la maman de mon fils. Ozalaka na kalamu. Dorley Matsumona. Tokomi na biso na suka na poison, nazoteka ba t-shirt ya kitoko ya qualité, ba sandales, ba robe, biloko nyonso. Mbabu numéro 2, nakomi na Bandal, direction ya Africa Rasta. Naoteka ba fond de teint, ba rouge à lèvres, biloko nyonso. En tout cas, soki okoti kuna, obima te sans osomba te eloko ya 10 $. Na biloko ya 2000 francs, ya 5000 francs, ya 10, ya 5 $, ba collants, ba cycliste, nyonso ezali. Je vous aime beaucoup. Je suis Mimi Akeleko, la maman de Stéphano. Je suis la RTLC. Ya ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa ba information ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima.